Kotisanga kelasi nakoma moto mayele. Alors mpona mpona kosilisa mpona ko ko wrap up mpona kokangisa mwa maye nakaboli na bino etali euh, bizaleli ya motuya mpo na molema esika wapi nalobelaki lisusu kozala na mpiko kozala na bwanya kozala na bosembo mpe kozala na boboto alors nakosukisa nango nakobetela bino eh, mwa lisolo moko ya bwanya asi boyebi euh, na mokili ndenge nini tondongwanaka biso na biso eh, ndenge nini babitumba ezalaka ndenge nini baguerre ezalaka donc imagine mboka moko boye oyo oyebi esika eh, baguerre ezalaka sikoyo bato babatami na se ya cave eh, ndako libulu na se basoda bazoleka na likolo na kati ya cave wana place na kati ya libulu wana place bato babatami eh, mama moko na papa moko bazalaki bamemaki mwana na bango mama moko na papa moko na kati ya libulu wana ntango bazobatamake basoda soki bamoni bango kaka veli babomi bango to na minute oyo nayebi ke yo ozokanisa esika nini baguerre ezalaka esika nini baboma bato esika nini babomaka bato image wana emeka koyela yo alors yo ozali papa wana to mama wana oyo azali na, na mwana ye ya bebe ya moke na se ya libulu wana bato bazali ebele boza kobatama kotya makelele te basoda bazoleka likolo ale mwana na bino ya, ya moke ya bebe abandi kolela mwana abandi kolela ntango mwana abandi kolela soki makelele wana ebimi libanda basoda bakiti babomi bino alors yo papa yo mama okosala lolenge kani nakopesa bikela eh, eyeka ndenge wana te eh, bikela baproposition mibale obie okangi mwana na yo monoko na pema alela te ntina esika ya kokufa to mpe otiki mwana alela basoda bamona bino baboma bino nyonso nayebi ke moto na moto akozala na eyano na ye na moto akozala na makanisi na ye me lisolo wana abengi yango lisolo ya bwanya ekokangisa bizaleli ya motuya mpo na molema na basituation ya ndenge wana okoki kokanisa malamu okoki mpe kozala na mpiko osaleli mpe bosembo na ndenge ya boboto moto na moto akanisa na ndenge na ye na bobongo tokabola mayele vedi tokota tokota masolo eza ebele basurprise ezali ebele eza kaka problème ya temps imagination na créativité tokokomela bino malembe malembe na baoyo bazali kosunga matondo ekosila te na baoyo bazali kopesa matoi mpo na koyoka courage na bino na baoyo bazali kopesa miso mpo na kotala molende eza na bino parce que makambo oyo ezali pete te makambo ya bongo e, ezali pena pete te makambo ya lingala ezali pena pete te matondo nde tomonani na bamakanisi oyo lisusu ekoya na mikolo ekoya merci kola moto akosunga nzembo oyo nayembi yango mpo na bana ya kisasa bana ya kongo bana ya afrika mpe ya mokili mobimba mpo bayeba ete koyekola ezali na nguya ya kobongola bomoto tobebisa te kobebisa te kobebisa te kobebisa te nzela ya koyekola kobebisa te kobebisa te kobebisa te nzela ya kelasi.